esika nyonso zwami na ndaku Nzambe apambola yo Nzambe oyo apesi lisusu ngai na yo makoki ya kopusa na présence na ye tozo kokoba toujours kala te tozo kota na retraite na biso o tozo banda le 1er janvier le 1er juin jusqu'à le 21 juin Dieu le met dans le Seigneur et semaine o tozali côté alo lenge nini mutu esengeli yazalela ba attitude ba langage ba comportement tout ça pour que mutu nyonso akokota na kati ya retraite Nzambe a résoudre problème na ye nango Bible eza clair akotalisa biso lolenge nyonso tu yango tomonaki mokoleleki esengeli na yo bimisa bato oyo tia na kati ya prison bio le meko ina eza eloko ya malamu te ntango yini mutu na kati ya motema oyebi te ta mosusu bio le me lobi oyebi te ekoki koarrive na kati ya vie ozosambela moko oyoka lobi bio le me mutu entela akufi oyoka ta mosusu botikali kolobana te oyoka lobi ta mosusu bio le me dans le Seigneur yo pokoki kokufa okenda ba problème na motema luka obimisa ozala libre na kati ya motema to leka sukomona yo le met dans le Seigneur na mukolo ya lobi ndenge nini mwana Nzambe oyo aza ko préparer akoki kozala esengeli ayeba komikitisa tomonaki reine Esther alongolaki bilamba ya kibokonzi andimaki ko gêner c'est-à-dire alataki saki ezate kolata saki po ki bamona aza ko gêner mais c'est-à-dire ezalaki signe ya humilité aluka komikitisa liboso ya Nzambe po ke Nzambe asala quelque chose Bible ezoloba na biso na mokanda na Jacques chapitre 4 verset je crois 7 c'est Bible lobi na biso soumettez-vous donc à Dieu alléluia et que le diable fuira loin de vous donc tango mutu akitaka liboso ya Nzambe amikitisaka liboso ya Nzambe même Satan akimaka ye mais tango mutu alukaka komata bien le diable akokende akokima yo takoya parce que akopusa na tango nyonso pembeni na yo Bible lobi na biso que mikitisa liboso na Nzambe yeba yango Bible lobi na biso que le diable akokima et akokima yo ben Nzambe azosenga na nga na yo humilité wana ezala mais humilité na kati ya motema na kati na motema na yo na attitude na makambo nyonso eko permettre que Nzambe asala même na balangage na yo tala te ke nga nazosambela na super lobi pe toleka komona na ba obaza déjà na kati ya mabala ndenge nini omona papa azosambela mama asambelaka te ta mosusu papa asambelaka mama asambelaka te mais okomona na babesoin oyo eta mosu ekoki kosengela tomonaki ndenge nini esengela mutu azala il faut kosinale déjà papa kosinale déjà mama que telle date nakozala na prière nakozala na jeune na ta mosu nakozala na chambre te nakozala na nga na salon bio le me po ke etungisama te po ke yeba te mwasi mo azobanga ti na meki nasala boye to mobali manabi nasala boye ekomaka raison naza na retraite nazosambela il faut que toujours oyeba koavertir na kati na papa po ke to na mama po ke ayeba ke yo oza na kati ya baprière tomonaki meme Bible ezoloba yango lolenge nini esengeli po toyeba ke mwasi aza o tu ya mwasi nzoto ya mwasi ezali ye lisusu te responsabilité comme mobali pe c'est pareil ya mobali pe aussi eza mpona mwasi donc il faut que oyeba ndenge nini okoki koprive moninga te mais ayeba oyo ozali mais lelo nalingi nameka mpe kotalisa bio le met dans le Seigneur ndenge nini esengeli na mwana Nzambe oyo aza kojeune akoki mpe lisusu kozala na mokana Matthieu chapitre 6 tokotanga verset 6 et puis tokotanga verset 17 à 18 Matthieu chapitre 6 verset 17 à 18 donc tokotanga d'abord verset 6 et puis tokotanga sous verset 17 à 18 Matthieu chapitre 6 verset 6 tu sautais tu es à 17 à 18. Je lis au nom de Jésus. Amen. Mais quand tu pries, entrez dans ta chambre, fermez ta porte et prie ton Père qui est là dans les lieux secrets. Et ton Père qui voit dans les secrets te les rendra. Amen. Totangi verset 17 à 18. Mais quand tu gênes, parfume ta tête et lave ton visage, afin de ne pas montrer aux hommes que tu gênes, mais à ton Père qui est là dans les lieux secrets, et ton Père qui voit dans les secrets te rendra. Alléluia.
awa bazotalisa biso lolenge moko esengeli oyo eza bamakambo etali ya bazoloba na ntina etali la vie spirituelle eza eloko ya motuya na mwana nzambe esengeli ayeba bamakambo oyo na ntango ya prière esengeli na mwana nzambe ayeba makambo bilobi ntango ke ozosambela fongola kota na kati ya chambre na yo sambela na esika oyo ezali ya secret eli koloba nini ntango ozomona bazobeta lisolo na bible oyo ezali ya ndaku d'abord maison eza image ya vie na yo mais ntango bakomi koloba baparti ya kati ya ndaku chambre Dieu le met dans le Seigneur eza chambre kaka oyo te ozolalela mais eli koloba na kati ya motema na yo donc Bible eza kosenga na biso que toyeba ndenge nini tokoki kosambela losambo na biso edérange bamisusu te losambo na yo edérange te toza na retraite ta mosusu na bandako toza na poto to partout okoki kozala omona ozosambela ta mosusu mutu boza na ye alali pembeni ya tosambela te ne pas dire kaza démon non occasion yo ozwi ya kosambela ye azwi ta mosusu yango te yo ozwi makoki ozwi grâce ya kosambela mais okoki kozala occasion de chute na ye te sambela bien le met dans le Seigneur eza likambo na yo eza likambo ya mobali te ya mwasi na yo te ya bana na yo te c'est mieux soki papa na mama eke na ndako bino tu bozwi likanisi faut to gêner toko ta retraite au gloire soit rendue à Dieu. Là on peut faire ensemble na kati ya famille en tout cas to sangana to sambela là bien aimé eza vomelo kwa motuya ke nzamba pambola mabota nyonso ekozala lolenge oyo ke papa ya mama to sangana to sambela ekozala esengo ya ebele mais soki eza ta musuka pona yo moko Dieu le met dans le Seigneur lo sambo na yo e déranger mutu te sambela na ndenga kimia nzambe bible bina biso papa oyo mo avandi na likolo oyo amonaka na makambo amonaka na kati ya secret ayebi eza na ebombami na kati na motema na yo akofuta yo akoyoka c'est-à-dire akorépondre yo akoexaucer losambo na yo akoyanola yo bien aimé dans le Seigneur non seulement que ce kaka ogangi nda yoki yo parce que tango ozoganga ta musu muninga alinga kozwa pongi azwi pongi te bien aimé directement au déranger oromona et kozala bien te et comme mata musu na ba discussion obenga eta musu démon nga nazo sambela et ya nikomi ko déranger azo oisa kaka eza ba démon azo kokate moto non bien aimé dans le Seigneur eza yango te likambo eza que toyeba kosala likambo na lolenge oyo esengeli ekozala esengo ebele c'est pareil na kati ya ndako ta musu oza na jeune ezosila 16h ne pas dire que na musu na 8h to na 9h ou 10h okoki kosalela bana déjeuner te non opesa bana ya kolia te non to ke papa obi osalela ya kolia bien le mais loba que à comprendre ce que osolaki na ye mota mosusu asala mais tu peux le faire okoki koboya badevoir na yo te zala normal parce que eza likambo ya motema bible bina biso kota na chambre na yo kanga porte na yo esambela na esika ya kobombana mpo na nini parce que nzambo avandi na likolo ayebaka makambo ebombami akoyanola yo bien aimé c'est-à-dire eza na posa kete ke bato kaka bayeba kozosambela yeba kobongisa kodéranger bana te kodéranger programme na yo te nalobi yango bien au moins que na kati ya ndaku nombo bozali que non toza na gêne que mutu to abi nga na rogene nga na biso to rogene boza bino tu na même idée même pensée bozo kamba malalolenge wana nzamba kozanga te ko pambola bino gloire à Dieu soki libota eza lolenge o mais soki eza bongo te et qu'à partir à 10h au sela kabana ya kolia au sela ta musu papa to bien aimé sala yango ko bateke eza ba tentation non si okoli na makambo ya nzambe bien aimé même ici na ye combien de fois même ici na ye na place oyo bato baza kolia ndenge nini nga naza na jeune je sais oyo nayebi ntango na ye wana kolia na bango ekodérange nga te zala na attitude bien aimé dans le Seigneur koloba te eza ba tentation na lieka mpo ba tentation non soki olie seke eza yo moko
Parce que jeune eza likambo aussi, il y a état d'esprit, ils ont dépendre aussi na yo. Wana ya liboso. Et il y a mibale bien aimé dans le Seigneur. Bible zolo bana biso na 17 et 18, toujours dans le livre ya Matthieu. Bien aimé, ils ont biso lo comme très important. Ah on a mamota les gêne. Mais quand tu gênes, parfume ta tête et lave ton visage, afin que ne pas montrer aux hommes que tu gênes. C'est ça le problème. Les lots, mututan wazo gêné, il faut que mokil mombe bakazo gêné. C'est vrai. Tant moussous va peut se kolia, ah non naza nanzalate. To bon oui naza na gêne tu okoki kolobango au cas où que comme na ba insistance. Mais sauf que kolata ba attitude moko boete o la gisaka ke yo zana gêne. Non. Bien aimé dans le Seigneur. Oromona mutu amilemisi ye moko libosaba. Ozala bon to kombo ndengeni. Ote naza na ba gêne mais non bien aimé dans le Seigneur. Eza makambo mutema, eza makambo na yo. Ne pas dire que tu as la carte à train de sabatou. Bon, tu as maquillé les gars dans la chaîne, vous déranger un gars. Bien le mes ayo. Il faut peigner même mes sous que sous colibia au même mes parfums. Zala propre. Ne pas dire que il faut qu'un gars na la qui sabatou. Il faut na lukana la ta bizarre. Il faut na tika sou qui bizarre. Il faut na chocolate là et autres dépendent. Ce qui nzamba et lobi na yo gêné. Et que au brossette, ça arrive aussi. Au brossette, au changer la mate. Mais là, c'est mieux. Aux attentes, c'est moko ya ko kangama. Soit toke na zamba, na ngomba to na chambre na yo mikoti o kangi chambre pour o déranger ba misusu te. Mais yango nete ko empêcher yo kende ko brosser et ko empêcher yo te au sukola au ta parfum. Non. Zala normal, zala na vie normale. Sukola, zala propre. Là, tu as le col à Nengo Lataka. Tu as un parfait tambola normal. Sauf que, attitude na yo, c'est-à-dire esprit na yo, et elle a toujours attaché dans Nzambe na yo. Alléluia. Bien aimé dans le Seigneur, to salate le col à pagano ba salaka. Bible zobi ezala ba hypocrite nde ba salaka lolenge o. Pour que balle ka komona bango besika nyonso. Ba yeba ke bango ne bazo sambela. Bible zobi na 18. Afin que de ne pas montrer aux hommes que tu gênes, mais à ton Père qui est dans les lieux secrets, et ton Père qui voit dans les secrets. Papa, avant de sika ya ko bomba sika ya secret, o amona ka makambo ya ko bomba ma ako futa yo, te rendra. Alléluia. Abiko sato sa lokola ba hypocrite. Bango ne ba telemaka partout. Bazali koluka ko se faire voir na batu. Bango bazo ganga. Bazo biso tozo sambela, biso tozo boye. Non, bien aimé dans le Seigneur. Combien lelo bazali tozo ye bango hormona to yebi biso nyonso. Ezana badati o mokili mamba yeba yango. Bango bazana ba gêne. Hormona mikolo wana même ba attitude na ba maramuto échanger. Ba komi malamu, mitema malamu, ba robunda te, ba rofinga te. Là c'est on est comme hypocrisie. Zala normal. Vivre normal. Alléluia. Bango ba jeune ba pona bango ezaka mukolo robongisa mana nzambe na bango ezaka mukolo wana o ba yeba tutu ba yebi yango. Toza 40 jours à prière. Toza na tango na biso ba lo sambo. O mona mutu muzu na landa ya zo sona. Bazo sonze abina ko kipe o te zelanga na silisa ba jeune nga. Zela pe asilisi jeune na bango basaka 40 jours. Bien aimé, Atsuba Muninga Mbeli. Mais à quoi sœur? À quoi sœur? Au moins la bangona bakwe na kwe besika ndebe ah bikolo pena bakomi kimia. Non, là ils ont hypocrisie. Soit peut-être nzambe na bango azo senga bango basala bongo. Au moins la mikolo wana batutu bango bakomi bien même ko yiba bako yibate. C'est que si il faut pas récupérer tout au bango batikaki. Nazol senga na biso bien aimé. Biso toza lokola bangote. Tango za ko gêner bien aimé dans le Seigneur. Bible bi kota na chambre na yo. Kende ko sambela. Salambela na esika ko bomba na. Deuxièmement, abi papa na yo oyo sambela zomi na esika ko bomba na. Aromona yo bien aimé parce qu'il y a monaka oe bombami. Gloire à Jésus. Et ago futa yo.
Na lobité, pour nous ressembler, il faut qu'on na kata chambre. Non, c'est pas ça. C'est-à-dire, le sambo na yo, et où t'as na kata motema na yo. C'est-à-dire, au micro t'as na kati. Na cause alanga na kati ya train, mais na zo sambela. O yo kate. Na cause alanga na kati ya métro, na cause alanga, même na kati ya ndaku. Na vani na ngata musu na kote, na chambre to na salon, na zo sambela. Mais c'est-à-dire, nzambo a contrôle la mitema. Bible lobi. Yende muta sondaka le cœur et les reins. Ayebi o ezami na kati. Nzambu amonaka na molili. Même amonaka fourmi ya mwindu. Na molili. Na se même ya libanga ya mwindu. Azomona ye. Ayebi maloba na yo. Ayebi posa motema na yo. Ayebi nini yo lingi. Bien aimé dans le Seigneur. Il suffit seulement oyeba ndenge nini. Ya ko utiliser maloba na yo. Liboso ya nzambe wana. Bien aimé, que ça encore ba hypocrite. Azo gêné, il faut mona ekazana gêne to mona rango. O mona mikolo wana ba komaka skimia. Non. Zala normal. Zala lokola mwana nzambe. Ko kendete ba mona na ba ko telemi, bazo bango bazo sambe. Ah bango bazana ba prier na bango. Zala normal. Sukola. Tia parfum, bongi sa souki, là ta propre. Kende aussi ça que musala kende musala. Ya okende classe. Si ça jako lamba na ndako, lamba na ndako. Ko privé banana yote, ko privé papa to mama te, soki lamba ka lamba bana balia. Lamba papa lia, zala normal. Ko lo batenga na basena ngana sa ko le mana ko lamba te. Bien aimé wana oluki wana ko makamususu. Wana ko misu po mususu. Zala normal. Lukan kimia ezana même na kati ya ndaku na yo. Luka kimia ezana na kati ya libana na yo, na kati ya bana yo. La nazo bandela encore. Dieu le met jeune na yo eza yo. Na nzambe na yo. Eza jeune na yo eza pour na bana na yo te. Koloba na bana te ngala wana zo bana ba jeune nga muta bana ko milambela te. Soki osala ka yango, sala yango. Ceux qui va milambela déjà, wana comme wana y a pas de souci. Mais ceux qui te, bien aimé, sala yango ndengo salaka. Ko changer attitude nanda koute. Zala bien aimé dans les seigneurs nanda kunayo. Créer atmosphère ya malam. To sala te lokola ba misusu wana. Non. To tanga ba kombote mais to yebi biso nyonso. Et zakana kimia na monde mobimba. Eux ont kimia au monde même qu'on y a raté, bitumbate makelele te, mais ce qui est sili, c'est fini. Na bondelo na mutema moko. Kola kisa ngo na batute, nani yoko ngana na jen, batu be na téléphone, o bisa bango te, mikolo nena sawa, na sana ba jen, on mota musobenga na so tipo na sana jen. Oh! Ake na ngo wapi? Mutabe on a téléphone le loro ali boso ebiseke ma papa et maman nazana jen yango ya yo eza ya batute ezali kamuna yo na nzambe. Alléluia. Yango ndete ko empêcher yo zala na vie normale, mais sauf que état d'esprit na yo ezala bien et poussa na nzambe et s'attacher na nzambe. Bongisa motema, bongisa ba attitude na yo, bongisa ba langage na yo. Tala, nzamba monaka nyos. Oyebi, tango nzamba zo esabiso ke to senga. Ne pas dit que non. Ayebi posa mitema na biso te non. Nzamba avant to bimisa maloba. Nzamba yebi oroloba nini. Avant yo senga, nzamba yebi posa ya motema na yo. Même ikuta Bible bi avant kute mata na motema na yo nzamba sa yeba ki nini oyego ya pe oroloba. Nengo zawa, tamusu lobi oza na rendez-vous quelque part. Mais makambo okuta nango ta mususu na parcours na yo yebite mais nzamba yebi yango. Alors to lukate to c'est compliqué ba makambo zala normal soki ki omoni ke na kobima na ngande te. Ah bon vanda na ko sukola te parce que na ba moi peut comme ko bima o sukoli te on va rendre encore si batu mususu mal à l'aise à côté, on sait pas. Tant mususu na obosete mais tu sais pas son nom. Mikolo pe comme na makambo ba masque. Prométhée, c'est bien. Mais Luka o brossé, Luka o peigné bon ça sou qui ça la normal. Kolobate que jeune baby ça bilongi abat. Yo moko za komi baby ça.
Et que qu'on pécho c'est quoi fêter. Et que qu'on péki ça au tia parfait. Ça li soumouté. Bible zolo bango. Tia kutatana parfait. Bon mazala très bien. Zala propre. Comme ça salité. Ah papa nga nazo sukola te papa maman zala propre. Lobi déjà na lobaki pour la bandeko oyo ba marié papa nanga maman nanga. Ye bandenge ni yoko servir papa peto mama na lolenge oyo sengele tant que mobali ya libala to moi sa libala mais il faut qu'on solo là qu'on crée problème mete na makambo tali jeûne et prière nyonso tu nzambe si aloba yango soki na ye na maloba oyo bien-aimé pona ko pusanga na yo lisusu liboso ya nzambe to bongwa bien-aimé dans le Seigneur changer atakaka pona lelo te même ata plus tard parce que ça n'a pas tout sous bazana ba jour na bango ba tia pona ko gêner soit lundi soit mardi soit mercredi soit dimanche je connais beaucoup na quatre églises bazana gêne oye baté mais moi je les connais bazana belé ba ya l'église bazana ba gêne na bango o ba bongi ça à part vendredi o za pona mutu toute église ya za obligé ça là mais yoka n'est pas dit que il faut pouvoir on a battre au moins na te ngana na jeune ngana na ko na ba jeune ngana ko modéré na ba jeune ngana ko te bon rappel wana za na jeune te bon na za ma jeune ngana za na ba prière non ba parents ba benga yo to ba benga na Kinshasa to wa partout ba benga yo miko na zo bi matin na za na ba jeune non bien-aimé si s'agit de déplacer zala na vie normale et le raison que senisa yo ezaka likambu ya état d'esprit na yo zala normal et zala normal au banabeta monsieur de fabajou sur banaton petit pour appeler na yote mais zala normal sauf que différence c'est ça parce que ça temps il y a jeûne et prière tant il y a prière sambela si ça veut dire que classe na bon il n'est pas dit qu'on va tout sambela de 5h à 6h de 13h à 14h de 22h à 23h n'est pas dit que non n'a respecté tous les 3 prières wana pour dans kenanga musala te ti 21 jours non kenne musala soki okene musala kenne musala soki ozi temps ya kosambela ba heure wana sambela soki ozi ata na journée ata heure moko 1 heure wana sambela mais yebango de 5h à 6h de 14h de 13h à 14h de 22h 23h tozana ba prière so on compte tous les 3 et qu'on a l'occasion il y a pas de souci mais yo bien-aimé dans le Seigneur na handicap écoute sa faiblesse te na kati na yo elembisa yo te yango eza eloko ya malamu te eza eloko ya malamu te na lingi mutu nyonso tu azwa attitude ya malamu. Gloire à Jésus. Amen. Zamba azwa lokumu. Bien-aimé, zala na attitude ya malamu. Zala normal. S'il te plaît, na bonde na mute maman na bolingwa nzambe. Ko bebi sa jeune na yote. Ta mususu ebite makambo ko sala retour et ko décourager yo. Retour na ngwe ko sala malamu te surtout na ba moment za na jeune le diable a kotele makotante yo. Parce que za bitumba tozo bunda za bitumba ya nzoto te. Ya makila te. Mais abitumba ya molimo tozo bunda na ba autorité spirituelle na ba démon o bazol bundisa biso butu na moi bien-aimé dans le Seigneur yeba yango tant que yo kopesa occasion te le diable rozwa penzela te mais soki yo pesi occasion na ba moment oyo lo bate ke non kasi ba jeune mutu bebisi libala nanga ba jeune mutu changer langage nanga na ba parents non bien-aimé dans le Seigneur au contraire na ba moment ya prière osalango ekobongisa libala na yo ekobongisa makambo ebele mais le diable a rolingate alors na makambo nyonso wana ya moni nzambe apesi batu ba méthode ya koyeba kozalela pour que le diable a occasion te pour le diable a occasion te ezala te ke no po batu na jeune na baki na kolamba te pona si ça va prier nanga yango mo non bien aimé dans le Seigneur lamba là ezala bien. C'est aussi ba misana yo zupeta na yo na nzambe na yo non ko sala te pardon bo milambela ngana tiba de raison ngana zola na limbi o za milimi mabe o za ba démon eza ba démon te to tia ba démon na makambu nyonso tout bien aimé dans le Seigneur oui akoki pe ko sala makambu nyonso soki yo pesi posinzela parce que Satan lukaka na makambu nyonso
Ye musane akotaka na domaine nyonso. Surtout si na kati ya vie spirituelle na yo. Akoki te ko simba yo. Bien le met dans le Seigneur. To mona ki via Job. Satan asimba kana nzoto na yete. Sans permission. Makine ko simba bana ya Job. Akine ko simba misala ya Job. Satan akoki ko kota na kati ya mwana pe na kati ya ba parents na yo. To na kati ya mwasi to ya mobali na yo. Kaka po ke a déranger yo. Oyo lokola blague moko boye mtoto sala bino to sambelaka esala boye mino to sambelaka bo salaka boye oyoka ngo mais nyonso wana po déranger yo mais zala na nerf solide spirituel zala na attitude ya malamu et l'autre côté tungisa yo donc luka osala service nyonso esengeli na kati ya ndako no comme il faut ndenge esengeli ezala zala normal bien le metango zo sambela bien. So nabi ke nazana te en prière, bongisa ndaku na yo, bongisa bana na yo, sala musalo esengeli, zwa pet apozwi tan na yo. To sambela de 13h, exemple on sambela la prière à 13h. Yo exemple la muki 12h30. Exemple. Nandaku na no bongisi ndaku te, osa eloko te bana pe fobalia, tangu yo zo la muka bana bandi kotala yo. Opesa bangwa kolia, oswanisa bango da no tsonga yo obeta bango te. Déjà, yo moko mikoti na problème. Tant que vous avez un sambela, déjà bango bazana nzala, bako zong solo retour ozala bien te. Mama kelele kozala, oh soki ba lié bazaki na bango opesi bango ba sobo vanda kimia ngana osambe. Bana bazana ekozala pe tranquille. Anga na sambela kana zala prier nanga, miko na zola na se, miko na ola na chambre te. Mais bien le mais Luka osala makambo ezali nécessaire tout pour que ozana problème te. Nanda kuna mama na papa na bandeko zala normal et vous allez sengo ebele bien le me bongi sa attitude na yo na moment o nzamba kozanga te ko pambola yo nzamba ko sunga yo bible bi oya vandi na esika e bombami dans les lieux célestes akomona ko rendre yo akofuta yo nzamba ko futa yo quand tu jeûnes parfume ta tête et lave ton visage. Soukola et longi, zala normal. Alléluia. Bien aimé, attitude na yo zala ya malamu. Alléluia. Bongi salo lengo sengeli. Zala malamu. Sala yo zala muteme zala malamu. Même la langage na yo nanda. Il faut faire attention. Il faut élever ma langage na yo nanda. Même na musala, même na école, na parcours na yo, même na téléphone. Il faut vraiment gérer bien le langage na yo, attitude na yo. Solo la normal. Et puis collègue ça tente na ba distraction inutile na ba téléphone na ba moment à prière. Oyo kana ba makamusu boyena ba masu parce que l'isumu n'est pas discernement ka mutu à pratiquer ango. Bible zolo ba ango. Mutu akotala même matin akotala mais na makati yeba directement na mutu a pratiquer na mutu kaka tali bango tu baza na lisumu ndenge moko matoi na yo kopesa n'importe qui na ba moment à prière so muta bano en tout cas naza un peu occupé c'est fini pour éviter na ndenge à propre ko créer ba problème pardon ozaka ba sata pardon ozaka démon non aza démonté mais yonde yeba ko bongisa ko se discipliner même mes téléphones na yo parce que za moko ba biloko na si lobby si Dieu le veut to ko lobela na tina ba biloko oyo et dérangeaka aussi ba jeune eza ba télévision ba téléphone ba ordinateur ba biloko nyonso wana oyo ko mema ba novelas ba théâtre ba tout ça là et ça ba moment soit na yo ozata na ndao na place na tala ba biloko moko ko penga kanda ba raisonnement mususu tia ta ba adoration e ko mema motema na yo lisusu liboso ya nzambe zwa te kotanga bible makambu oyo eza nécessaire kotanga bible koyoka ba adoration koyoka ba louange ba biloko wana ba moment ya prière yango nde mutu ememaka lisusu mutu davantage liboso ya nzambe en dehors. Il y a ma prière, il y a 5 heures, il y a 13 heures, il y a 22 heures. Bien aimé, tu peux prier le lengo nzambe pas au kambayo.
Deuxièmement, là, si lobby, je n'ai pas campé pour le belango, bien le mais, soit pas aussi temps, ya koyo kanzambe. Ne pas dire seulement qu'il faut que pasteur passe sa prophétie, non. Bien le mais, Dieu peut te parler. Nzamba koyo kolobela yo. Ensuite, tu as adoration, au milieu maintenant, na se reposer. Soit peut-être ya kopé ma kolala. Oyo kapé nzambe. Dieu parle tantôt d'une manière, d'une autre. Nzamba ko kolobela yo même na vision, même na ndoto ko kolobela yo. Tant musa kolobela makambo ebele, soki ozwi message ya nzambe bien le me benganga to solo. Même solo ti ndoto est compliqué de comprendre te benganga to solo la yango. Et vous allez sengo ebele. Bien le me Dieu parle. Na moment autre ozana kati ya ba jeune, nzamba kolobela yo. Loba ke yo ndo za la distrait ou distraite. Son ki oza vraiment na kat na attitude ya lo sambo oro yo ka nzambe. Ko se distraite c'est bien aimé. Nzamba ko lobela yo. Nzamba ko ezana ba te bele ba ko ba réponse lokola Daniel. Nzambe sa pambola ki même ayeba ki te amona ki même pas. Dieu parle bien aimé dans le Seigneur. Mais ba te bele ba yeba ka langage nzambe te pourquoi? Parce que attitude na bango bazomi na kati ya distraction ebele nzambe esi alobi mayo kite a comprendre te ka lokola ndeko moko na kombo ya Samuel ntango nzambe azobenga ye Samuel ya okende kolamusa Eli obengi nga mpo ayebi langage ya nzambe te ayebaki nanu son ya kodifférencie mongongo ya père spirituel na ye na mongongo ya nzambe ayebaki yango te mais tant père spirituel c'est ton maintenant ce ba oyoki mongongo wana loba mon Seigneur mon konzi nanga to zambe nanga ngayo nazo kayo mosali na yo tant ko kompa lobi nzamba bani siko ko loba tant que yo ko comprendre langage ya nzambe te bien le me oyoka pete nzambe azo to penser à nzambe pour natina na yo mais soko zo ba ko za mongongo wa nzambe ndeko yeba po si penser à nzambe za nini promesse ya nzambe za nini nzamba zo linga po nanga pe oromone ko s'accomplit na kati ya vie na yo bien le me dans le Seigneur na ba moment oyo eza ba moment ya malamu ozo lekisa na nzambe luka profiter ceux qui n'a pas tant l'équipe, au quoi qu'on saisir, mais cette année et cette fois-ci, on saisir, attends à quatre la prière oyo, parce que ça n'a pas te belé nzambago biki sabango, nzambago kango la ba te belé, ya on a zolo bake, et ça n'a pas tout mingi, bago ça la même auto délivrance va vie na bango. Pourquoi? Parce que tant que montado sambela et qu'a poussani na présence ensemble, esprit na ebo moine mobimba et continue na quatre bon nzambe bien aimé, ba makambo mususu na quatre ya vie. Eko kima yo, eko tika yo. Nende komoka zo isanga ke nonga na damu ngapena ka mutu akanda bien aimé même ba kanda tuana oyo yakala eko kima yango moko eko tika yo oko zwalo lenge mususu ba maladi musu na kata nzoto bien aimé eko kima yo parce que okomi na état moko boye OK donc ozo lati bo nzambe na kati na yo. Donc nzambe kozwa contrôle ya nyonso na kati na yo raisonner tango zwa ndako sika tango ndako ekomi ya yo eke lolenge moko pe nzambe aye kozwa esika pena na 100% na kati na yo bien le mitango zwa ndako eloko nini osala